Mbote bandeko balandi nyonso balandaka masolo na biso. Nzambe apambola bino bandeko ya bino ndeko Kongo Alenga Shora de Soulangar. De retour, émission masolo na biso bokoko ya bayindo tozongeli bino po te ya solo bandeko. Mikolo mileki mingi po tosolola lisusu makambo oyo etali mboka na biso. Mbote na bino, Nzambe apambola bino esika nyonso bozali, kimia ya Nzambe ezala kati na mabota na bino. Ya solo bandeko, ezali ya bino ndeko Kongo Alenga. Masolo tokosolola lelo, bozala na bokebi ya kolanda emission ya lelo, pamba te Kongo Alenga alobelaka kaka makambo etali mboka. Kasi ya solo, yambo ete tokota na sujet na biso na likambo ya mboka na biso, boyebi ke gouvernement ba changer yango, Premier ministre Samba Lukonde a changer masolo ya gouvernement avec ye moko President de la Republique Fatshi Beton Mukwa Tombolo. Kasi ya solo bandeko, yambo ete tobanda, nabanzi na sima bozali komona e ba photo oyo bozali komona ezali bongo ya association Erogal Lisungi. Sunga ngai nasunga yo, tosungana. Silogan mosusu te ekomi na Congo yango oyo bandeko. Erogal Lisungi samedi passe bakokisaki une annee ya association na bango ya bana Bumbu Selembao. Yango bandeko, en tant que mwana gal, il faut kolobela yango. Toye mpo te ya solo president ya association ya Eroga Lisungi na fondateur ya association ya Eroga Lisungi mpe na ye moko mama Pepito oyo biso tobengi la reine Pepito, bango bazali ko souhaiter vraiment en tout cas ba membres nyonso tu ya Eroga Lisungi ya mokili mobimba oyo bazalaki bongo na mboka Paris samedi passe ya le 18 mars mpo na kosepela anniversaire ya Eroga Lisungi, bazali ko remercier bango. Balobi bandeko na ngai na ndenge akosakana te, parce que basalaki ba déplacement, bamosusu bautaki Allemagne, Hollande, Suisse, Londres, bandeko bango moko mpe na kati ya Paris bautaki misika. Boyebi ke France ezali mboka monene, bato bautaki misika ya ba 5 heures du temps, 4 heures du temps, ndenge moko biso bato tokutaki Allemagne nde tobetaki ba trajet, bato mpe babetaki ba trajet wana na kati ya France bazalaki yango bandeko. Fondateur Clara de Bruxelles ye moko na président Lebo mpe na mama présidente la reine Pepito Kilala, présidente ya Erogal El Kinshasa kuna, ye mpe asepeli malgré azalaki te, me alobi ke motema na ye ezalaki na kati ya salle wana mokolo wana, azali kosepela na ndenge akosakana te ndenge bato basalaki ba déplacement. Merci vraiment, merci na Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe oyo asaleli biso bilili ya kitoko. Biso mpe tozali ko remercier ye. Ngai moko mpe Kongo Alenga Shora de Sula, ngai nazalaki na pointe bandeko, ezalaki esengo, tomoni bato bazalaki wana, donateur na biso vraiment papa na biso Eugène Mandangisa, ye na JP Suisse Sudaf Dikando, Paul Dikando azalaki te, ye mpe azali donateur, asepelaki na Kinshasa, azwaki temps te ya koya malgré bakokoso ya voyage na ye. Kasi ya solo bandeko, tozalaki na esengo makasi. Tolanda extrait ya moke, bomona ndenge bana ya Eroga Lisungi ndenge basepelaki bandeko, okoboya. Tolanda bilili. Beta na koyibaka te. Tombola maboko kata kata soki oyibaka te kata ngai. Tombola maboko kata soki oyibaka te, soki otromaka te, soki otromaka te kata ngai. Soki oyibaka te kata ngai. Balobi awa vraiment bamarie bazali awa kata ngai. Balobi nalobi mabe soki oyibaka te kata ngai. Sala mise. Matondo mingi ya solo bandeko na banzi bolandi bilili bomoni ndenge bana Eroga Lisungi sunga ngai nasunga yo to sungana siloga mikolo oyo na bana Kinshasa yango wana sunga nga nasunga yo to sungana bandeko yango bandeko bana Eroga Lisungi na bomoko na bango ya bolingo na bango yango bazali kosenga bato bayaki te bazwaki ba invitation me baboyi na bango koya eza pe problème te bato bazwaki ba invitation bazwaki ba contretemps Nzambe apambola bango mbala nsima bakoya bato balingi kosadere bana Bumbu Selembao boyebi ke communauté ya bana Bumbu Selembao baza plus mingi na Europe awa na France yango tozali kosenga lokola siège ya Eroga Lisungi ezali kuna bandeko bokotakota po tosala communauté na biso ekoma makasi toyebi ke ya solo bato mosusu mpe bazali na baoyo ya bango ba association kasi ya solo sunga nga na sunga yo tosungana ezali kosenga kaka bomoko tokowelela Bumbu Selembao te Bumbu Selembao tokotikaka yango eza Congo donc bandeko na ngai oyo bozoluka ba polémique yango tozali kobeta sete atake galois atake mwana gale toza kosenga na bandeko oyo baza kopolomike batika polémique baya tosangana bino mpe so boza na oyo ya bino bobengisi biso ngai Shora de Sula ngai nakoya so nazwi invitation nakoya naza mopanzi sango so oza na likambo ya koloba oye na masolo na biso mpo oleka ekoleka biso awa eza masolo toza na mutu oyo tozali bato oyo tozali kolanda ndenge Mfumu Kimbangu mpo biso bana ya Bumbu Selembao majorité toza bana Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu ateye biso bokabwani te. Mfumu Kimbangu ateye biso haine te. Ndeko na ngai soki oza na mbongo na yo eza ya yo na mwasi na bana na yo. Soki oza na mituka bandako eza ya yo na famille na yo. Kasi ya solo association esalaka ke yango esalaka force ya bomoko tozala uni mpo tosala force ya mboka na biso Kongo dia Ntotila tosala force ya mboka na biso tobengi Bumbu Selembao tosala force ya Congo ya RDC tolingana tozala na bolingo tozala na bolingo bana Bumbu Selembao oyo boza na Allemagne, France, partout na Europe mobimba tant que bolingo ekozala te kimotema keto tomonaka mpenza timambi bandeko na ngai biso toya ba grand India mutu na mutu aya na mokili na ndenge na ye donc bato na bato baya na ndenge na bango tolingana tosala force moko oyo eyalike ya solo tokotonga gane na biso kitoko mais soki tozoyaka na bazizani bandeko na ngai kosimba te bantiangi toyebi ke baza ebele banda kala toyaka na kati ya gale bantiangi balaka kaka ntiangi bazalaka kaka bandeko yango bandeko tobenda film toya bagalois toya bagra India toyebaki ya solo toza bomoko. Ndeko na ngai, ezali makambo ya concurrence te. Oyo kuna eleki bango, oyo kuna baza plein, oyo kuna baza ebele. Biso na Eroga ya Lisungi, makambo wana eza te. Qualité, toboyi quantité. Ata nde tozali boye, c'est bon. Oyo mpe bakoya, baye kaka, mais la porte est ouverte na mutu nyonso tu oyo akoya Eroga Lisungi, aza soyez le bienvenu. Merci mingi na badonateur na biso, bokóma kutu ebele badonateur. Merci mingi vraiment, en tout cas na boulot oyo boza kosalela biso. Vraiment, en tout cas eza kolakisa ke bolingo na bino. Merci na Paul Dikando, merci mingi na JP Sudaf Maketu, JP Sudaf en direct à Rota. En tout cas merci mingi na geste na yo oyo ozosala. Merci na kulutu na biso Eugène Bandangisa. Vraiment, en tout cas merci à trop. Merci mingi na comité directeur, napesi bino mbote ya trop esika bozali. Nzambe apambola bino, comité directeur. Papi Biba, toujours idéologie, na mama Belinda Luvela oyo asimbi mpenza makambo etali ba D5 banini. En tout cas merci mingi, mama Belinda, merci mingi ya solo. En tout cas merci na bamama na biso. Ezalaki journée na bino samedi ya le 18, bosepelisaki biso kitoko na ndenge ya kosakana te. Mare na biso Ani Bosenzu, mama Jolie, mama Lukombo, en tout cas merci na bino tous les bamama nyonso tu bolambelaki biso makoso. Ezalaki kitoko, toliaki kitoko, tofibi mpena misapi. Nga mpena nafibaki na ngai. Merci ya trop, Nzambe apambola bino, bocontinue toujours idéologie oyo. Merci en tout cas, Nzambe apambola bino. Toto Chic azalaki te, mais on est toujours ensemble, toza toujours wana. Merci na Sisi Bosenzo, azalaki na pointe. Mbote na Alexis Champagne, idéologie toujours, Eroga Lisungi. Diengiola azalaki na pointe. Merci mingi na Fifi Kisombe, bon anniversaire samedi, 50 ans. Toujours toza toujours ensemble, tokozala wana. Eroga Lisungi, mama na biso na kati ya Eroga Lisungi, azokokisa 50 ans na ye mpe tokoya kosepelisa ye, eza masolo. Donc merci mingi ya solo, bandeko. Ezalaki ya bino molobeli na bino Shora de Sulanga Kongo Alenga. Nzambe apambola Eroga Lisungi. Tocontinue toujours boye, sunga ngai nasunga yo, tosungana. Joyeux anniversaire na Eric Makonzu kuna na kati ya Kine. Nabosani mpe te, mbote na mama na biso présidente, la reine Pepito Kilala. En tout cas on est toujours ensemble. Vraiment, en tout cas Nzambe apambola bino. Tokutani bongo mbala nsima. Dide Masuki, bambote na yo. Merci na bandeko nyonso tu oyo vraiment tozalaki na bino. Kijo Kimoni Bona Bonanza, merci na Kibonge, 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 bambota to. Merci mingi ya solo, bandeko. Tokutani bongo mbala nsima. Ntuka Nzambe apambola bino, tokutani bongo mbala nsima. Matondo mingi, ingeta, ingeta, ingeta.